parti. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Merci bandeko balandi ya émission na biso ya avis du public bandeko. To mesana kopesa bino basango oyo elekaka bongo na mboka na biso boyebi ke soki likambo ezali bongo epai wapi ya ba comédien epai ya ba musicien na avis du public tozala toujours prêt ya kopesa bino sango. J'espère na ba photo vous allez komona toyebi te au 40e fois ba bwakela bongo mama epela Mbasu aleki plusieurs fois ba tentative ya Mbasu nzamba sunga ye ya bika mais na minute oyo toza koloba na bino bauti kobwakela ye lisusu Mbasu mususu bandeko toza koyeba te qu'est-ce qui se passe na monde théâtral ya mboka na biso. Donc mama epela ye wana boza komona lokolo ndenge ekomi azali lisusu na Mbasu ya makasi. Soki baye bakoki kobenga ye numéro na ye ezali bongo 00243 81 242 62 46 00243 donc 81 242 62 46. Donc mama epela azali bongo penza na pasi makasi ya Mbasu ezali kotungisa ye bandeko pourquoi kweba nzambe bino bandeko naso ba comédien to ebite intérêt nini oyo bozali kozwa ya kobwakela moninga maladi pozwa nini po ogane nini. Mama epela azali moto oyo azaka bien na mutu nyonso mais to yebite nini kaka ezali kosalama ndenge wana plusieurs fois bomekiye mais nzambe aza kolinga te atika biso aza kobima toujours sainte sauf aza kobika mais ba continuer kobwakela tout Mbasu na minute oyo mama epela na Kinshasa passe makasi encore Mbasu ebetiye. Donc numéro yango wana topesi vraiment mbote merci mingi na bino nyonso oyo bolandaka die masuki to mesana kopesa bino basango numéro yango wana pesi bino boko kobenga mama epela pona ko soutenir financièrement et puis moralement ou matériellement. Merci na bino nyonso to mona ndi bongo na mbala ya sima. C'était votre humble serviteur Didier Masuki Mobala Mande Fapembe. Merci.